Wow. Bonjour, bonjour, bonsoir, bienvenue chez moi, bienvenue sur ma chaîne. J'espère que vous allez bien, j'espère que tout va bien. Là, c'est la vôtre tata Mwasi Yabana Ebele, maman l'équipe Yabana Ebele Makasi. Si comme par hasard tu tombes sur ma chaîne, Zala abonné et Kosalanga et c'est mon mingi et Kosala Kitoko Mingi. Je suis content, je suis ravi de vous revoir encore sur vos postes de télévision, sur vos téléphones, pourquoi pas, laptop, tout consort. Donc voilà, merci na bino surtout na ba o déjà bolandaka ngai maman le ki yaba na ebele na pesi bino ba merci ebele makasi, ba merci ebele makasi. Là j'en profite vite fait déjà napesa ba congolais surtout partout dans le monde au bozola nanga tata Mwasi Yabana Ebele. Je vois la triple attraction Aimé Kama et la traka na ebi ke to so na makasi mais chezate fuka to lobela. Je vois Emeraude Kabe en pindi, je vois Emeraude Kabe en pindi, ba bisous, ba gros bisous na yo. Nathalie Maïmouna, coach autorité morale depuis la France déjà. Je vois Madame Fernande Maïmouna depuis la Viry-Châtillon, bien sûr. Il y a femme famille Maïmouna, Casa de Panama Yaba Casa. Je vois mon vieux Dendu Kusunga, papa na ayer. Voilà, sans oublier Christophe Ikola, papa na Lorette Ikola. Voilà. Wana to sola mukie. To sola mukie. To solo là parce que tout le monde ndeko na biso mwasi oyo biso nyonso toyebi kabina kabelwe abana kabelwe kabina kabelwe kabina kabelwe tosomba kabelwe oka kabelwe tosomba kabelwe ya oka kabelwe tosomba kabelwe eyindi kuna biso mpe tolingaka eyindi biso tolinga te ko eteli te tolingaka so toyoki eyinda nde biso toyaka boye nde omoi toyaka bosiko koya koloba nde toyaka koloba parce que trop c'est trop nalobi pourquoi motu moko kaka il faut bato nyonso tu baya koloba mpo na ye. C'est-à-dire quelque part ça ne va pas ndeko na biso ya mwasi ya mirinda. Pétition basalaki o pétition pour que ndeko na biso mama Kongo babaki bakoyela wana yo moi lokola baye tokomi kosala émission baya nazelaki bango balasaki bango nyonso balekaki ti bayaki koloba cause oyo bakoyela te parce que bandeki kozama na bango baconcert wana yo sikoyo oyo koloba olozala tokitisa ata mapeka wana tema yo mona pena yoko yo nde apres nzambe nayebi te okoma kutu nzambe nsima yo nde liboso. Ndeko na biso Olga Kabelo toyebi biso nyonso ndenge asala bapiblisité na ye. Publicité yango mpe eza te ke asala yango ka epa ndeko na biso ya mwasi oyo ya mirinda. Asala yango na bato ebele pa mama Irene Masiandoki tomona jamais toyoka makambo oyo. Na bato ebele ya mirinda lokola azaka likunya fi ya haine. Amoni Olga Kabelo akiti Kinshasa kuna kesala na banani mosusu kuna bakosala bapiblisité bakeni bani ya lauki. Ya lauki na ba mama na yo wana o bantetaka yo wana bayeba lobi so diza bakomosa Olga Kabelo ba chantage genre Olga Kabelo afutaka ye faut 3000 euros parce que ye asalaka ba publicité Olga Kabelo afutaka ye te mama boni ko boni lokuta boye biso nyonso toyebi ndongo za capable ya kosala nyonso tu nikola mbongo bafuta mbongo te yo mto kendo olala okomano likama mbwa olala na mbwa mpo na mbongo sikoyo oyo baosala publicité ya mutu kutu ya normal boye yo mto okende tina bafantome likola mbongo ale siko oyo ya boye olika futa mbongo te yo vanda kimia yo mto kome kozwa na banini ya bana mibali balimba bana mibali ya mukongo ozokangaka na nini oyo na basashe wana ozokanga na basashe oyo ya nini oyo o ba mibali basalelaka wana ozokende so banda opesa ngo soki nani wana batangelaka biso kombo te likola mbongo siko Olga Kabelo afuta yo mbongo te yo vandela biso ndongo vanda ya mirinda boni mwana mwasa bato so ozoyoki azoloba ne mingi te
alobaka mingi te le yo komo oyo lekise kolobisa ye okomosela ye bachantage omoni ndenge eza wana mama ya biso Olga na minute oyo tokolobaka parce que il faut toloba po tokolobaka ya place moko te il faut toloba mpe na yo mama Olga oyaki kosala publicité na yo epai ya Mirinda toboyi te mutu nyonso soko osala commerce na yo ozala na besoin ya publicité marketing eza mabe te kosala marketing bosuka na kaka na marketing mais yo mama na biso Olga okomaki osuka na marketing te okomisi ya Mirinda moninga na yo yezaka mutu moninga yezaka mutu batie na nzoto yezaka mutu kozwa ete kotie na nzoto po soko otie na nzoto akopota yango ya kopota ye kuta potaka te akoya pena kobamba yango ya kobamba ya buzoba ekomaki okende boye na ye okende feti boye na ye ozonga boye na ye etiki makambo ya marketing ya makambo ya publicité okomi baninga eloko nyonso tufo baprincipe ezala mama na biso Olga il faut que ba principe na yebi que na publicité boye ndenge eza kosoko sisi na publicité oyo nga na futo temps ou bien na pesa opérer que moko na kobanda ozongisa boye ba audio nde toyoki biso nyonso tu ba audio ebimi que ya Mirinda tongaka na ye mama ya biso Olga Kabelo soi-disant bakabelo na ye wana eza ya faux ezaka ya bien te bakabelo momba soko tshongo anika yango na bafere so arepasa yango na affaire yo Mirinda soki Olga te yo mutu wana pena ngo locha neti nini ongo tya neti nini parce que ndongo ozabo oza te ne loko te ke oyo bamonake ya yo moko okende kosombi nyonso to ezalaka pesanga sombelanga kabela ngai yo ndongo oza wana kombono yango wana ozopesanga kabela ngai sombela ngai oza no eloko te kaka kosala bafantase ezanga ntina koya kolakisa biso bafantasi donc yo ndongo oza niveau ozalaka masutu keliko ozala masutu keli mosenzi mona na mona te olekisa bato bafantasie banini botala ndako epuis ndako yango mpe ozolekisa biso genre ke yo nde oza moto ya propre ke ndako yango oza na wi toyebi koza nanu me mokolo muka oyo azolela nde ndako ayaki nde kozongisa mokanda na ye azongisa mokanda na ye mpo na ndako wana ozwi noko oyebi ke nde naza boye journal lelo na kolakisa na kofilme ndako na masutu ke oza na lokwa film oyo bakula na bawese oyo ezaka babenga yango nini coup direct oyo ezaka mabulu wana boye toboka bamotongo oyaka boye ebimisaka moto boye moto ebeta na bafwengi boye onje kutu mwa akoya na bongo soko aya kokutana na batoilette ya kiva sutu ke moke kolakisa na baevie mpo ande kobrose pena mino asimbi kopo boye nde ezaka asimbi kopo etemi na balabala tshotshotshotso aya kokutana na evie abose kofilme pampamba masutu keli film moko akomplexe ayebeke nde eza baofilme ndako abongisi siko eloko mpo omonaki oza na moto asali te ndeka balobaki kosokolaka te pa tigre pa feli tigre tala deuxième chambre wana otyaka soi-disant biloko na ya olata tala nde eza désordre tala nde eza mpo motu ya propre aolukela chambre wana solution osombi baplacard oklase babiloko wana nyonso na placard otye nyonso eza en ordre yo soki ota obwaki lokwa wenze ya nini oyo ya type ka nde babwaka bamatungulu nde obwaki babiloko mona moto asali te propriété ngo kaka obongisi mpo ebiki nde eza bona ofilme koto na ereve soki oza moto ya désordre okomi kosala Olga Kabelo chantage kotonga Olga Kabelo o misuni na yo ta mutu ye kaka biloko kolia na biloko ya mokili oyo biloko na so mpe Olga Kabelo ayaka kosenga yo tyanga na bol amemela mobali ne atan oyobi koza mwana mabe makasi ya yo mamboli na yo de Olga Kabelo ndenge eza bazangi mbongo asomba asala baachat po atya na ndako na yango epo alamba ya mobali na yo kozwa epa yo mambolina franchement donc makambo abanda masutu ke na kofilme bato bafufu linzanza nido atyaka na sa mbetu amemango ntina poto film oyo akomplexe asutukelaka biloko olia yango nasombaka bavitamine mpo amela temaka asutukela biloko olia so asombi bavitamine ntango akovandela kolia ntango akovandela kolia longwa na nzela akomi kosala Olga Kabelo omoni nde eza po biso nyonso tu tocomprendre yo nga na okelo mama ekote mosusu tika toyebi soki ozwi oui
parce que nous comme c'est mamboni non comme c'est que camarade na yo ye Myriam wana ye Myriam wete makambo sele Karim mamboli na wana yo no sele yango te metani nga sala ya Myriam to eba bébé éternel héritier wata akanga héritier wata mo yibie tel héritier wata nde batbando ba ne porte monnaie magique mais ye aloba héritier yiba ye tani nga finga ba mapata na basala eloko te mais ye toko zongise na ba photo ne akala ta kuti siko na mona ta photo no mote ni bote ni éclat ozango na ba mino no cha mabende na ya mabe wana ezo ko compagnon na munoko solo azo donc ndeza afinga mapata wana kaka dans le vide mais ba wera wana ba fabrikas wana basala ya koma ndinga za wana ndinga koma ochela so munoko ndinga koma ochela batu munoko forme oyo zeki on a kala na ne miso to sala so na mwana mango na moko bozo finga ka Yvette to finga na soni te ko bolo ba ko Yvette longola pembe ndeni parce que abota mabongo elene comme ça olongola ndeni yo ndi mto o sala nini ya artificiel o ko tricher ba ta pembe po omi bimiso danger ta ba photo na kando zaki ya mukesu kona forme makono ko tongo zaki mukena forme makono bo zaki ndeni loko apena tige ya ba micro ndenge zalaka na ba tige zo chaka ba munda oko oyeka bona sima tongo komi na se chebo na se echebo Olga Kabelo biso nyo suto bande pose to yebe ko koma na étape o parce que e koma ye miso soko leki ne miso te kari nde bomona kaye asaka bongo te ozo mele mbono me lelo to suki wapi lelo oyo to suki wapi mama na biso Olga siko batu nyo so ba ka koloba ke te balingi ete tala baza ba jalouse donc déjà parce qu'on a Olga Kabelo pe na minute ko misu jalouse na mambolina Olga Kabelo comme sous jalouse à mambolina. Oh, ndeko moi s'il faut changer. Luka o changer parce que ndemo zawana okomi na fin parce que mutu moto ndima su buzoba na yo. Na minute to konene Olga Kabelo oui parce que oyaki ko sala marketing nous zaki na ba Irene Masando ki patala maka. Batu baze belé l'internet to batala maka yo tinga maki kaka ye. Siko yebile kwa mimona ka yende akoma ko nzambe sima yende. Ozo batu mususu te kaka ye komi o ndenge za boye ba pesa yeso ki 3000 €. Donc mutu mo bonde za bolinga ko sala te na batu kuto baza makolo te bakenda musala. Na batu mususu o baza ba faculté nyo tuna nzoto te ba okende misala me ye ali ko sala te parce que ngi via facilité. O bovona bosele ki nzonzi ya Olga Kabelo na mataba avion na yeke ne ba end ne ba nieza ka pona mambolina. Okompo koko tonga mwana mwasa batu. Mutu nini te oyo tongi. Bozo ba bofanga bozo finga Yvette. Etene nga Yvette hotel na soni pena motema na ndongo zano yebi kende za bo mwana mwasa lekinga na mayele lekinga musika na kitoko na makamunyo sotu. Maman so Olga Kabelo avant au sala to boy te ko sa publicité mais avant au na mutu boko manene ngo koma kina na mata kite yo na ifauta no ba o yazaki na bango o ba salele makambo bien ba chancel wana finga bana ba chancel mutu o ya kaka po finga bana bato ndongo sana pe ye tongo na mutu na yo ko finga yo eko ya pa ofingo kitoko ko tina bana na po ye kina tina bana bato lokwa yende za bona na mona na ye pasi te pasi ya kobota ndenge za ya ye bien oten pasi ya kobota ye bien oten po mutu nyoso o abota déjà sa boti mona liboso so comme na zema mi bale po abota comme na stress moko boy stress ne ce que ça la mo boye nde komelanga o raisonner pena
na osala ndeni nzambe nanga pasi ndenge ezalaka sikoyo na kozala mpona na finga mwana moninga na okoka te na okoka ngo te eza bana baninga mobala ya moninga na respecta makasi na mama baninga na bapapa na baparent baninga. Là je ne touche pas na linga te parce que nga mo pe na linga te basimba baparent na nga ata bana na ngai ne touchez pas parce que ya yoka somo te po ayebi pasa kobota te yango ti siko ata apa ka balia ke o longola na 26 wana longola ti siko o luka ozwa te parce que oza mwa motema mabe so mo bosena mutu contrat esimbi na ngote tika te bokabwa na kimia yo batu nyonso tu kaka problème si problème fi ya problématique oyo ozanga ndoki te yo oza pena donc lisi faire nde yo nyoka mitu 10 wana yo na makolo 10 nde eza yo mambolina likambo nini yango na bato o likambo nini na bato okomisi na oyo kaka belo so akomi mabelelo lobi siko tozana etikali oyo so banani no wana mibali wana etikali anse luzolo na la duchesse po bino pe bosatanga kofinga bino afinga bino kitoko oyo ekipa te bosatanga finga akofinga bino neti babiso boloba biso ngaku na sina loba na lisa bazozoye na zate po ye mo aza ziza zuza etula nzombo ya libata mwasi mwa linga mibali mo aperda pampamba o nga tata mwasi abana tine na zabone na bana na ngabo jamais na kolinga mobali nga ina neni nelinga mobali apesa mobali nafuta mobali mbongo nafuta mobali mbongo na opesa ngo tata na nga Alphonse Talia na pesa ngo bala nga tala niveau etula o soit disant on a comprendre pe ndenge Olga akende ki poser sa ba marque ba asa sa ba akende ba formation na ye pona ba mafuta na ye olinga sa ye pa comment na projet wana so pa moni Olga a sale ninyo na zo tozo comprendre ngote puis yo ata pe so sa ba mafuta na pa kola to somba te na modèle oyo lo ba ke o so ki era wana o che alia makila na o ka to lo pa na mafuta no che so makila tokoloba na mafuta no che so makila to somba te jiku yo monde oza komi bebisa vie na yo moko ba msuto yoka ki osala tasa cha soki lo ba tasa ba che longi na yo na butu ka kola lo sombi bo tasa longo na cuisine koti na chambre ako yende eza bo soka luka mibala batu na moto bo ozwa ta ko mo yango siko na nenga butu ka tasa na bo sombi yango nde ya okote koti pe na kata chambre eleli bino na katikati ne kaboli bino mwasi ya mobali parce que eza misala na yo ozangi misala butu te ndeko ya biso mambolino oyo apo tongo bana tso tongo bebele wana okomo kotia biso banzembo ya sife msikuna mais tala comportement mabe ndeko komka Olga Kabelo soko mekinga Olga Kabelo ka monde to bandi bo biso pe bakoni mama to tika ati to bandaka to yaka ovanda boy to yo ovanda boy oh mutu ndenge ni franchement et comme ba perika bato Olga soka pesi yo osali publicité ozongisa mwa sabatu yo komo kanga banyina e pomba ko okomo kanga banini na ye ba perruque na ye eza ba perruque mususu akopesa ona ninga contrat bosala ninga akokabela yo na ninga contrat mais mususu eza ka pesi yo olati ba tuto ba mona ngo ba sepe na ngo ba bengi et puis na Olga pe yo mutazana ba rankine belebele na ba tuto ba telaka alati perruque yo te ka mutu so ba sia na soma pa Olga na te au moi sana lati na soma pa Olga te na kala ndi tango bato bande kolanda ebele bato bande kosepela na ye oui c'est bon oso yebani na yo mama Olga oso yebani na yo koteka bakabelo okoke na yo kotika okontinue mama Irene Masiandoki asala ko pe ba publicité na yo bien
mais natika komona te place yo osala video na mama Irene Masandoki bomata bokita parce que tant les autres maman Irene Masandoki aza mwasa libala yo mwasa libala okomi kokola na mboli na moko etula bomata bokita okomisa yango ninga yango na poti yo ndeko na nga mwasi mama Olga Kabelo tala na poti buzoba yo mwasa libala okomi siko koloba na ba voice toyoki basemeki na nga bakomi koloba na ngai bazo sepea te oui faut pas sepea te parce que mutu moko ta lingaka na ye mwana mwasi wana mbolina poza fruit moko ya mabe ala semence ya mabe mutu nyonso olinga te parce que bamona yo oza mwasi libala oza na mobali na yo okanga mwana mwa mwasi moko boye mayebo ya kopola moi mwasi moko boye solo ya mabe donc solo ya poubele ya mokili mobima ya monde mobima nde ye yo kokona yebana oza kasi koyebana no ya solo ya mabe ti ya solo ya mabe bato so ba solo toyeba solo ya mabe mokili mobimba me bato balingana bango yango te sikoyo ekomi oyo basemeki na ngai bazosilika mobali na ngai wi oyo kobebisa ngai libala na yo bakabela na oyo tekaka yo moko olobi ke osala yango mpona komo bana na yo bavivaka wana famille na yo so mobali na yo bavivaka wana me sikoyo tala nde sikoyo mwana mwasi akomopanda osamba bakabela eza mabe osomba yango na AliExpress yo sikoyo fo oprouve bato ke eza makambo ya lokuta parce que nga bebisela yo deja mosala na yo mpo mosala yo bachantage moko boye ezanga ntina komo bebisela yo mosala na yo et alors yo faut sauver image na yo mama Olga parce que faut otala place nini oyo yo outi place nini oyo yo outi na commerce na yo mpo okomi ndenge okomi boye et alors mpona mutu moko boye ka boye kokuta mposa elo publicité akoma obebisa yo makambo nyonso alinga renverser tout na minute moko alinga renverser lo nyonso tout na minute moko parce que yo komaki moninga na ye kombile bana membre le soki bana ya bashisho na ye wana zeki na moko bakaboni na ye comportement mabe mwana mabe ye mutu nyonso tuka babeba na mutu nyonso babeba na mutu asuka otikala ye na ye ivete wande kokotela ye wana mpe nde eza bo mama américain depa azobeta oka bafimbo oka penake ko donc bakao de bo otelemi boye ozwi boye otelemi ozwi oku otelemi donc baku azobeta na baku de tete azobeta mpena bajabs ozokoka te na lekechu oyo tomonaki lekechu bandeki kokotela oyo yo wana okomi bango nyonso tu bafani revolte mwana mwasi oyo na mokiliko mbo azali na makolo mine kasi alandaka se nzela moko soki oza mal éduqué mal élevé ozwi ntango ya kozala éduqué te na bomwana na yo ntango okoli ofanda na bato banda kotalaka baninga oyo oza na bango pembeni base comportaka ndenge nini baza kose comporte ndenge nini ntango mosusu na Kinshasa obandeki kozwa ntango wana te mais ntango oyo na poto okomi kotala malgré na poto mpe mosusu bato mosusu bakoma batetuka mais bato oyo baza civilisé neti bato siko biso oyo tolingi babuzoba te okomi otala siko balingi nini comportement nini siko ofo nazala nango ata eza ke emankaki yo na bomwana na yo mobimba okoli boye nyonso tu bayekolaka baprenaka obandi koapprendre bahabitude moko boye olongoli oki mosendi oyo oza nango bato ebele baopesa batémoignage oyo bakotali na bagroupe na yo wana kuna orépondaka bango oza insolente omankaka bango barespect yango nalobili bandeko na nga na bino bato botikala na kati ya groupe wana bino bato bopesa mbongo na bino soki mpe oyo bopesaka wana bandeko na bino ya kisonso baza te oyo bokopesa bango mpe bambongo wana oyo bokoki kopesa baede yango baede bapesaka mpo ya nini na place bokenda kokota ya bagroupe wana nini mpo bayebaka yake bino yo ozala na groupe wana mambolina amaka bino ba respect mais bozana botingami kaka wana bovanjana parce que yo ozana besoin ovanda kaka kotala na oki mungongo mambolina po sana nango nini aza nani aza loko te
Azé le côté, bandonanga. Oh, moutazo manqué no ba respect, mais vous êtes là, vous restez là, bon, vous êtes là, no ba bouzo ba bêtise, azo manqué bino. Mais il y a beaucoup de personnes au bazar que vous avez la mikolo, au bazar il faut respecter bino, mais tellement bino mo bon à mon que bino mo surtout que là est. Abi bon, le quoi bon ba surtout que là tike font ngas qu'on a no manqué bon respect, c'est ça. Bande bonanga. Boza na yoki ndeko moi c'est dans zo ba ka amakara ba na ba groupe one insolente. Attends. Une personne comme ça, une fille comme ça, ou insolente, aux autres, c'est nini lobby na yo. O se libara. Yo kutu kote na to longo longo et ça grâce à Nzambe. Et ça grâce à Nzambe to mutu mo ba te to ka payer pas perdant na ye. O ko loko to na buzoba. Pour mutu o linga que moi si na ya lobby maman bana na ye on a besoin moi si mo bo ozota la que on peut sa bana na ye éducation donc on a droit et erreur te atata bana rozoa cho na ndaku na ye azoya cho na ndaku na ye pour que yo potele bana mo bo osala mal éduqué parce que yo moko zo refléter éducation moko te de on a besoin mambolina quelle image ozo refléter. Oh, mon bal a vendu pendant qu'on est habité. Moi, j'aime cette fille. Exact. Donc, même si vous avez derrière caméra, à bon côté. Toyo ka témoignage biso et pas Olga Kabelo baloba mso bongo. Mais est-ce que o eleki na coulisse wana ezaki pour sa caméra? O a commencé à Olga ba chantage na ba kiri na ba maman na ba pesa ka 3000 €. Et pas Olga Kabelo, elle est qui la caméra, elle est qui ma caméra. Temo se na eka manga moko boya ko pola, mais ko pola, a robimisa na eka bo soto na ye bande wonanga. Ko sa zardite maman Olga. Biso nyo to zela ki moment o to yebe moment oyo ko koma, makasi. Comment tu l'as quand on le fait mission pour te azakabo et bien azaka ya Myriam elle a ça réuni ya Myriam voilà il est là à ignora quand le baquet à côté de mukana Myriam est-ce qu'on côté mukana ya Myriam to côté mukana na oya ni na kombo o bandoki ba pumbolelaka o côté na kombo na Allemagne wana pour venir na Kinshasa depuis quand tu éviter ce que moi na membre tout le parce que soya Myriam te penser que mukanda et uteki ya bana membre na yo oh mutu mbaz azar reconnaissance te andimaka mutu te misutu kele biloko kolia misutu kele misuni ya linzanza nido boss kizinga bandeko no kimo mukusa misutu kele biloko kolia na ndemo osakana te. Linzanza nido oto mona oche na cuisine bo ye na sambeto. Siko amona kokita ko ko sengo seko pa bu soki janvier na so yo kutu na mona ta place ni osimbelete. Pona mona ke ka twa za ndeni na ebite. Les kechu ande ko so par no e onyo surtout et comme ba onyo surtout comme chrétien ba les kechu. Les kechu aza juda na nini. Do yo ndo zabolinga batu fo ba so ka par na yo. Yonde kaka ngai sito lo baba menu pasi elia matin na fête. Du coup on en a marre de toi to lembi yo makasi. To lembi do ba contrôle o sala na monde à ténèbres o loko yo la na ba mboa ba limba ya batu o ya mukongo ya ba mibala batu o zo so kanga na ba station ba mibala balata kawana o mema so pa banganga na yo et c'est si puissance no eza esouté o comme ce que temps ya Nzambe au moins mutu mbane eza ba mona kaza na domination moko boye a dominer tout le monde. Non, ça va pas, non? Ça ne marche plus maintenant.
osimba esu te eleka te. Siko leke cho yuda a trahi yo par rapport à quoi? Yo ton zo trahi ba tu mususu zo mona te ba olga no zo tonga ka bango. Mutu e posele bibiso ko tonga ba lo ba so ke yo ndeza mutu nyoso tonga ka oui esina lo ba likambo. Eza na ndenge manière bela o tonga mutu. Mutu nsupa ko za zate me o lo ba likambo na ya lilo ayete ndeni ayebta chaka biso lo yenge awa. Mambolina ya sekisaka biso olga sekisaka olga pena lelo na teki te lelo azomwana te ndenge azomonke nga tika na benga aya mutu pa azalaki totonye na ndenge bien mais ntango oloba makambo biloko kolia yo masutukeli oyo olga mema kona voiture na ye ake kosombela biloko o batasi nyonso banini yango olga naza na bavere taki asombelo olga naza na nini taki asombelo lelo yo otongi ye oswa je biloko soka alambi akozwa misu fi moko mosenzi no namona te bandeko na nga fi moko ya mosenzi olga mbala nsima otala bato nini oyo osala bango bapromotion soki bapublicité osala publicité wi bosuka na wana na ndenge mosala so musala esili yo oza na vi na ye mpe aza na vi na ye donc okosengisa biloko mibale mbala moko te en plus na mutu neti ya mboli na wana otye na yeki camarade na ndenge nini ndeko na nga mwasi mpo andimaka na ye mutu te andimaka mutu te ya Miriam wana vanda okanga ye Miriam bafoto ya Miriam wete azokanga ye bafoto mutu alali na ye te yakanga ye bafoto o asala ba pu etali yo sala yango te yo mbolina yo sala yango te yo po kotonga ya Miriam asali bwazongisi boye mabolamo ya Miriam asala biso na kombo ya Miriam toyebaki ya Miriam yaya na ye propre mama Olga Kabelo toyebaka ya Miriam yaya na ye propre mais tala ndenge alobela ye epave soi-disant na préféré ya Miriam epave mabota yo mtoze epave te ti lelo obimisi ata pese na mokili tomona ata mpuku pena bomoi kamela mpuku abomoi eninga noka ya libumu tomona ko ata mboma o aboteki mboma mais tomoni kama okumba ese nanu te ya mais ya Miriam epave n'importe quoi luko moi se discipliner soko ozwaki temps ya kozala éduquer te et alors c'est le temps yango ya komekola nde baloba na lingala ya kokopie ozo ya malamu tika kozala terre ndenge ozalaka wana na biloko nono bandoteka soki ya nini na kosomba po toyebaka kotyango makila wi esokoti biso na motu po bime na monoko no moko biso tolobaki yango te yo moko moto bimisako na monoko na yo ke natyelaki nani era wana nini na makila soki na makila biloko na so makila na biloko yango wana asomisa so makila na nga natyelaki oyo yaliaki siko toyebaka kotyela biso na mafuta to opakola wana batasi to elo nini yango susu osomba to barobe nini yango bamarke nini ya bilamba toyebaka ke bamarke ya bilamba oyo avandelaki yango apakolaki yango makila apa sukola yango aloka biso tosomba te wi loba sikoyo ezalaki okomosa yango na kanal ya motu mosusu mais eza biloko nango bato baoyeba te mais tant que yo ozaka mwana mabe nzambe akorevele kaka bato ke biloko eza ya mbolina oui nzambe akorevele bato donc mama Olga ndenge eza wana s'attendre que oyo ofinga po yenda za osala non semblant comme si eloko eza te quoi eza nga te eza ba chinois tout ça voilà machin osala bongo osala semblant bongo que eza ngai te tout ça mais na se nango wana aotinda mpe ba chinois batake loko oyo wana mosusu soki bamukendi wana
o bilongi na bango ebima na bayaka ofinga bato wana okasa bazali so bawa so babwakama ndeni meta nde baza po oyo otinda bango azo basiko c'est la famille na se na wana ye azotinda bango pousser bango aposiko ntongo omona ke atake eleki mingi amibimisi ye moko nde amibimisaka eske okofinga ofarafara s'attendre nango mama Olga mais ndenge oza na lokwa ndenge oza boye luka banini oyo luka baprécaution na o mosusu luka bato mosusu déjà mpe bato si bayebi ke Olga Kabelo atekaka ozalaki na ansango mpe bango bayaki na mboli nango ti ba bato bayelaki o mboli na ti donc nde eza boye loko ozwi da bato mosusu mpe na Kinshasa bato baza ebele oyo bakosala publicité donc soki ozwi bato wana bakosala publicité bosuka na kaka na bapublicité mama Olga kolinga te bokoma ke mata kita susu na fille honnête aza terre à terre mal éduqué bongo lokwa mboli na wana il faut éviter makasi mama Olga donc oza na droit ya réputation na yo oteli na obana oteli mobali na oza mwasa libala luka ozala na réputation no ya bien na biloko na oteka ta ndenge obebisa réputation ya biloko na pour que akimisela o baclient ce n'est pas bon mama Olga donc yango otonga toyebisa parce que eza pe na bato mosusu baoloba mpe ka mama Olga ozwi neti biso nsusu na ebande non faut toloba noka ozwi parce que okomaki pena lokola baninga emataki ekitaki toleka boye mama Olga na imboli na tozonga boye mais tant to bande kotala bino toyebi ke makambo esukela boye ndenge esuki boye donc voilà c'est un peu ça mama Olga trop tard eza te ekufeli nango te luka kaka obongisa kote banini ezali parce que déjà ozobaki okomi na baproblème na basemeki na yo na bandeko ya mobali na yo donc bandeko ya mobali ya mama Olga s'il vous plaît botenir mama Olga rigueur te parce que ye ayaki kaka na ndenge ya commerce mais asalaki erreur ndenge akangamaki na mboli na bolimbisa ye vraiment aza mwasi na bino mama abana na bino donc voilà l'erreur est humain asalaki erreur wana akokanisa ke na ye nde komarché mais ye aza solo mabe mbolina aza mwana mabe aza rabine échange ye akochange te ye akochange na ye te po tala nde ezalaki makambo oyo elekaki ya pétition o bato bavandi na bango bamama kongo na bandani ya mosusu bakombata mosusu bavandi mais ye osala émission ke faye boya na nde kozela bino ozotumola makambo moko boye oyo okoka te donc voilà c'est un peu ça maman Olga na basemeki ya maman Olga vraiment bolimbisa makasi voilà on nangaki tosolola na bino yango wana bandeko mosusu oyo botika bino bokendaka bapublicité bokoluka mboli na botala place ni awuti na bato ni oyo azobebana na bango kaka bato basala ye babolamu yango ye abebanaka na donc bato wana nyonso baa mabeka mboli na moto aza bien bandeko tozala soyons sérieux franchement soyons sérieux totala na makambo mosusu bavérité mosusu en face totika basentiment wana eza bien te basentiment wana toosala wana eza kitoko ata moke te donc motu so aza mabe fo te eseke aza mabe aluka changer comportement na ye soki kochanger comportement na ye te biso tondoyaka koloba boye ti pena nde eza bobolobaki te soki akufi nde soki akufi esalini mpo ye mpe yaka kofinga bato bakufa ye finga mpe bato bakufa te bamama lorisa na basalaka nini nanio Lopez Eveline Kamo wana mwana Gloire Olangi aya tuka bango na baliwa na bango ti bongo ye so akufi nde esali bato nini esali bato nini ye mpe s'attendre ka mokope oyo atour na ye eza mpe na bato mpe baosepela lokwa ye mpe amele baninga bachampagne ye mpe baomele bachampagne kitoko makasi donc voilà c'est un peu ça merci na bino nyonso to bana nyonso ta Aide Ama TV na soki toshite tosololi quand même tosololi masolo oyo ezosala ya mama Olga oyo tomoni ekomi kopela moto yango tobaki mpe ke tokoya kosolola ngo na kati ya Aide Ama TV. D'ici là restez branchés sur votre chaîne YouTube Aide Ama TV et vous ne serez pas d'ici là. Je vous laisse, je vous dis de gros bisous hein. Bino nyo surtout bambote na bino, voilà, to komi na fin. Allez.
tokos mama mopepe lukoki TV nde makambo. Bye bye.